voté chez Internet partout dans le monde, sur les Hollandais, Bisso, Obolinaka, la maman qui change la figure du monde, des Dorcas Mouma. Hein, Babi, qui est Centre TV, et Zana Limite, qui est partout Centre TV. Bah, information, il y a solo les années. Centre TV à Kotaka. Partout, et Zana Serma. Et Zana Serma Bélé, au Wadi. Donc, ce que c'est information solo Centre TV et Zali. Donc, Zana. On a que la nouvelle information, il y a solo, solo. A... Donc, ils ont des voix au bout de Pessabissou. Donc, ils ont besoin d'abissou pour nous annoncer une nouvelle information. Il y a solo, solo, talakaka. Bah, le bisou qui, au s'abonner dans le centre civique, au point de la décider. Quand on a le banabou, nous avons dit que nous avons découvert. Les autres ont découvert. Mobik ici, Oyo, Azamoko, il y a Baptiste et comédien, à tout ça la fierté, il y a Congo. Mobik ici, Mbote. Mbote Nayo Dorcas Ngoma, la femme qui change la figure du monde, Tala, a changé Piangaï Mobik ici. Vraiment, merci beaucoup Mobik ici, bon boulot, tout le monde a un boulot, bon moussala, bon palais, santé. 100 jours à ta thèse, elle est coquine de Kitoko. Vraiment, mon big ici, mon big ici. Il y a 130 séries, il y a Poto, il y a Brazzaville, il y a Angola. Il y a une idée, il y a une idée, il y a un jeu, il y a mon big ici. Il y a un jeu, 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 il y a un jeu. Mon big ici, il y a un jeu, il y a un jeu, il y a Utaye bandeli ya mokili tata tango akila ki mokili na ye. Mwana na ye yalikinda azala ki wana na loboko ya mwasi. Bongo na loboko ya mobali ezala ki ya ya na ye. Oya ya ki na mokili elekaki. Yaya mobiki si, yaya mobiki si kone za ki nena. Po kiso tebi ka mobiki si mo. Kwa siko ba mobiki si bakuma mi bale ya nga li. Tobota makaka mi bale. Yaya nangayi. Yaya te akibi lo bolingo. Tango ya kina mokile le kaki. Sima na yango, bote kaki ya ya, pebo baka kene kulusu na lingwanda. Donc, babo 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 na kibana poto, mbiki salabiki ya babo baka ki ya ya na kulusu na lingwanda. E bongo sipo mbiki si babo bake na li, na nzambala. Ngai oya kuluka, kubaka ngai, toko samba, nazali na bavuka na ngai. Maître Igor Tingulu, Maître Lolo Senga, Maître Credo, Bango Bako Telema, Pona Kokatali Kambonangai. Mais ma vie ici, Maman Beyang, moi la photo à Tonga Tonga, a vu notre nom et vous voyez ici. Ma terre n'a pas été à Kawana, et c'est contraire, n'a pas été à Yesu, on est côté à Yobomote. Yo ote akaka, yiba zala la mbango. Nani, moi c'est Ndumba, bor na yo. Donc, moi, je te dis, ok, mon bébé, c'est le barbeau. Solo, Ataya Nangaï, Ayaki Pona Basantouté, Yaya Yaki Pona Batu Oyo, Babunga, Yaya Yaki Pona Balizeze, Yaya Yaki Pona Bambiambia, Dengue Mokonga, il est Kinaï, Naye Pona Batu, on est Mabé. Bambiambia, Balizeze. Maman Angela Williams, Balizeze. Balizeze, n'est pas là. Ma bata rouge. Ma bata rouge. Mais n'a pas que ma bata zaka chocolat. Mingi. Mingi okokuta bango na paka du mato na mopono. Vraiment. Soki opusani pe na imika, yo komona bango na wenza tumba pe bazalaka, bango bateka kasete na 23h. Mama na de jo la baston la bingazoro yo ki maka mbi di salobi do mbi di salobi so ngo zo ma bata rouge. Kuta bango na wenze ya tomba na iner makamba ko ilanga ilanga moete mo bikisi ba matisi pui bango basala ka musala na bango bati ka kasete na babirin kaka ba minizi ndi bakinda ka kusumba kuna ngonga wana yulala pungi na ndaku ya tata na mama na mo bikisi mo siko yo kenda kuna teseka yo kubeta na batu banzela na ngai na ende ku ebisa bango bati kilengi ya tata na telo mingi te. Et pour permettre à Mingi de violer Pamba. Si vous avez un peu de bique ici, vous pouvez vous dire que vous avez un peu de bique. Bachango n'a pris mon pied. Bassala loko la bassia paka juma basalaka. Bateka kilengi et tatana talo amikate en bassou. Tala amikate en bassou c'est combien? Ozali moukolo sousoula. Aïe!
papa desse balobi ke soso la yo moko ebi ko za mukolo papa mobi kisi ba la poto ba liba e ba ite ya perik na nzambala e wute la yo wat na buta mabui na zala bui pe na kuzala kaka bui mosi komi tungi sama mingi te bango bana ya poto ba ebi mobi kisi ye azala kibo e uta e bandeli ya mokili pene loboko ya tatana ya mosi Donc et tout va mon bic ici à Botamanga maman va bien maman la mort de ta maman na e na Pierika na nzamba la mala moko Olobi yango Tembe oko fingi sali bote ta ta pe maman na osasa ipi Mon bic ici na bic ça se bon que la bande ni et ça les questions de Zotuna un peu de mon appel ange loi yaka annonçant que Maria comment la c'est mon bote mon bic ici vous annonçant que baba annonçant que baba bote mon bic ici mon robo Solo Ezalaki nanzela Angelou Aniko Ndia yaki Kolobana tata Simanango mobiki sinde ya botamaki Angelou Aniko Ia yaka Pona batonyo sobaya na mokili Ata yo Angelou Aniko Amona ki tata na yo Ata motoro yazali ko filme biso Angelou Aniko Amona ki tata na ye Ezali na moto mon côté na se mokili oyo oyo ezali na mayi makila ntuni Angelou Aniko aya komona ne pa tete na ite Angelou Aniko Angelou Aniko na ba Angelou Gabriel pour Angelou Aniko soit aussi wat Angelou Aniko ye avandi kati ya mikongo mibali nyoso ezala kana ngunga ye envie kana elibu mo ba mama Bongo sima ya 9 mois ye abimaka kuna na Selembau, commune voisine ya Bandalungwa, na lobi na bino na lisisi. Cédric Njoki, moi na Fred ici à Tonga, on a le bon. Ata ilongi ya kala, ata ilongi ya kala, moi na yave ngadios, ngadia dia, moto mo prêtre, ye pe waniko. Ata si atula, na mama jetu, Bango pe waniko, ezali na moto mo kote, ye ayali banda ya waniko. Batonyo soba utela waniko, yango moni. Na tango ya nkunda, bazonga kape kaka waniko, bozali mikolo bosusula. Donc, atati Cédric Njoki, mon afri si atonga tonga. Auta waniko. Auta waniko. Auta na waniko. Donc, ata mapasa, waniko. Ata beni, wilangi. Yepi kaka waniko, ata kortezi wilangi, yepi kaka waniko. Okolongola moto mokote, batonyo soya mokili koyo ba uta na waniko. President Aimé yeba ke uta na waniko. President Aimé uta na waniko. Mobi kisi. Moto uta na mibali nani. Tata na yo, mama na yo, bako sa ote mwasi. Oyo na lobi na yo, ata omoni mapasa ngu wabi midizi. Mi balete waniko kaka donc des aboye ata mama boti bana 20 donc nyonso ba uta kaka na waniko oya zali mokolo wa susula mwana moke betela elisapu ye susula mokolo ya kukula president Aimé Lutalakio ye baka ke o uta na waniko mobikisi Mama Nadege Yango wana moni nangonga oyo nazali koyebisa yo Mabele elisi tata sambisi mingi Poye ya imba kinzembo oyo ezali kutu lokuta na makambo oyo esengeli Ye alobi bato nyonso bauta na mboka na nzembo na ye Kasi tango tata asambisi ye kuna na paradiso ye ashanzaki loyembo na ye Ezala ba président e ba uta waniko e ata ba musicien ba uta waniko e moto atelinga i micro a uta waniko e ezala o ezo filmé a uta waniko e donc jusqu'à kabongo amiel o uta pe na waniko kolongo na moto te na ba konzi ya mboka ata ozali général ata ozali Moussali ya tata, ata ozali nani, ato lobaka ba français belé na TV, ato lobaka munoko na bino makasi, ato ozali mayele koleka mokili mobimba, outa kaka waniko.
Vraiment, Mobikisi, maman n'a déjà eu un abîme à la baston, à notre nouveau. Mobikisi, nous avons Mobikisi, est-ce que les gens attendent le pasteur Morote à Télémilayo? Je veux dire, mais le pasteur Morote à Télémilayo, Mobikisi, pourquoi? Pourquoi ça m'a dit ça là? Hein? Mon ami, tata, mon kili à Bango, au côté de Mélay Pouyo Zwanini, mon toit Télémeli Mobikisi à Zalité, Pambate, tata, yé à Ebaki, mon ami Mobikisi, yé à Kouzala Kakawana, Tili Fobo. Donc, tu as dit que aux autres défendre la police. Est-ce que tu as dit dans l'université, il y a un autre défaut de la police. Il n'y a pas un tata, ni un suézali, un gélingéli. Il y a un tata, il y a un tata, na makambo, pe na makanisi, il y a un gélingéli. Moussika un tata, tchinjingu, balouba balouba. Olobi yango kasi makanisi na oyangelingeli ekoyebana tango yo kotika cameraman na yo okobeta na ngai tu bongo mwasi na ebisi yo soi na yo ekolula mabele libumu na yo ekovimba lokola dansi ya nyoka lungu vimba vimba Dorcas Ngoma vimbi. Vraiment, Mobikisi, maman, il guette à Nonga la moté, ma ya papa qui se la casse à Luanda, aux Olanda Mobikisi. Ce qui au bois qui base calage de guerre, t'inga in a pognon guilayo. En tout cas, base de guerre, base de gang, calage de gang. Vraiment. Calage de gang, na lobi na yo. Calage de gang, yo da aux Olanda Mobikisi. Na lobi calage de gang. Calage de gang besoin de Mobikisi, Mobikisi a lingi bino mingi, Mobikisi. Calage de gang a badi na. Oyo kamba na bango. Oyo kamba na bango. Kai na za kamba na bango. Masa na bango. Yo za kamba na bango. Masa na bango. Bongo bongo viole. Mobikisi. Bango mi bali ngai mobali. Oya viole mobali, ezali lokola oloni pilipili na veranda, okosala na yelo kote. Mobikisi, Nicolas Bedot, mwana Luanda, solo solo abina tuno boye. Enlèvement. Alors, vu que ceux qui m'ont mis ici, aïe, à la fin de la mais banda yo ya, à la fin de la matière. Et la nini. Wane zali projet, ya 100 jours, ya ya ya. Gaï na zali leki. Gaï pe na zali na ba projet na ngaï. Wane zali projet, ya ya ya. Enlève mes alli projet aya ya yango no moni ba moize kuna bazali kubongisa nzela kasi nzela wana bato bakolekia bato bakokoma yango ezali kaka oyo kotosa mubuti na ye oyo kosala malamu oyo kolinga bande kuna ndinga akomilinga imuko kasi soki yo sali le contraire et ala okonia kutavungule ya lifelo maladie à coronavirus et donc coronavirus coronavirus yango outi na dessin animé à Tortue Ninja yango komona batonyo so bazali kolata kaka bakashne bakomi lokola ba Tortue Ninja donc moyo na tika chine. Nalati yango na samutima. Mais na samutima ba tsela ba kanga. Nani akukanga nga? Ba police. Puna sali bango ni na fingi ba tata na bango. Na fingi ba si na bango. Na ko ba tsota na puna kashi. Yo isengila kibakanga yo, uzali bitambola tambola. Donc yemo na moto, mba ka mosati. Bo ina musuni na lata kango kaka soki na zali ko tambola zila mulai. Bomi batilaka. Luyengiti ngai kutu nazali komibatela pona nini yote mokili ya biso liwa tata na nga mutu asala yango kasi nazali komibatela soki oboyi komibatela tala bakoyembeluka ka yindule na yindule Mobikisi sikoyo ala vino kosala makambo oya deja na lobi na wani ezali projet yaya projet yaya bosiko leki po tomonike yaya atindio leki awa na siya mabele po yaya omela mpona oya yosiko bazosala deja basaute mouton na bamwanze mpona kobongisa enlèvement ya mokili oyo soki donc soki saute mouton esili nde enlèvement okay enlèvement salami yango wana yaya lobaki na bino bomilengeli boyebi ngonga te boyebi mpe mokulu te
Gaina zalaki yambu yuzala. Yambu tatela mama na oba zala gaina zalaki. Yambu libuta na wezala gaina zalaki. Yambu makangu na wazala gaina deja na zalaki. Uzala bango kombien? Tanga kumbu na ye. Tanga kumbu mbanda na gaina yoka. Eh, basi nyoso ya mukili buzala kababor na biso. Mukilize ya biso. Mwasi oya pakula kaya ya nangai malasi na makolo. Yi wana bafana love na yi. Ata mama Angela Williams, mote mwa ta papa de star, zote bor na yi. Basi nyoso bazali babor na ngai kolongola kaka ya mabala. Pamba te, mwasi ya libala ya zali lokola musile kete, bani ya kutakate. Memo biki si balba ki eh moi si nyonso de la moitié de la mobali moi yos pata ba ba ya mobiki si comment c'est possible yo ndo za moye oza longola basi ya mabala c'est que basi ya mabala ba mona bokonza likoloti na longoli kaka ya mabala pamba te mibali na bangu batangisa ki mutoki na mbunzu na bangu peli benga na bangu eningana ki bakenda ki komona mabota ya basi na bangu pula nini bazala lisusu ya mobiki si la lobinde na ba oyo na nu babalite. Bino nyoso babor na ngai. Comme ça na ba oyo bazala kapene na bino lokola makangu, bazwa maele pe ya komona mabota na bino. Na lobi na bino na lisese. Ujana na simba kate na nia kutakate. Na boyi bile inange koma vungule. Simba mazembe, simba lupopo, imana, renaissance, kasi ujana kome kate. Francisco Kanda na mwana Luanda pa le binayo bano est-ce que batchel pe baba borno bamichafu bambeyambeya bama bata rouge balizeze soki mokili boyi bino boyi panangai Babi sa mokile boyi boyi pa mokili sa boyi sa boyi sa boyi Donc boye la bino maman na deja onga benga lamba la baston la mbinga zor ya ka pa mo bi so ki papa so eto aboyo mama frigence so ki gelo aboyo oye pa mo bi ki si ko mo bi ki sa bi ba bor nyon so eza ya ye mo bi ki si pour la balance oyo bazola na na 103 TV partout dans le monde o bo meli bango nini ko toke na faire paradiso yo fe chapeau na bango lokola kila si e bana ya kungu Yo oyo tali ngai yebo paradiso ezali litabisi pona yo busa boni ebele butika la kaka awa na 103 TV chaîne oyo tundi na bilengi yangilingili elengi oyo kokuta tana lisala susu na litoite bozali mikulu bususula bobikisi Francisco Kanda mwana Luanda ya sosolo motema ya mama Nuela lobina tinubo lobini mpo na ye pona couple na bango le bail le bamoka ko ete molimo na bango ezo akine sima ya confinement baba kisaba na misatu nazali na pose ya ndoyi papa Francisco oyoki mobili salobi sima ya confinement baba kisaba na misatu koye azali na posa ya ndoyi mobikisi ebona mona pbb mobikisi mokoboyi ebona pona biso ba journaliste sikoyo lobi botika polemiki zangatina bosala mosala oyo esengeli na bino oyo yebi te kanga munoko na yo oyo yebi loba yango lolenge ezali koluka besti na makambo lokuta pamba te esika na ye kozala pene ya tata na ngai te Et bon repos à maman Angela Williams, na maman Beyanga, mon apôtre solo, na maman Nani. Tango Bokenda Kakosala, provision et banda Kunabino, Oyoane Tikalaka, Bobombe la Kangongaï. Nani Anyongi, Nani Anyongi, Nani Anyongi. Et bon repos à la Bakulu Namoubi. Na kolobate zela kozonge pa tateza mulai nazana bachumbu ao na boyi balianga bachumbu na ngai na boyi na ngai nikole uti koleka etika na kutana kina misusu na komini wana na kutanga langa kombo ya 10 na nguti basala kinga lokola kiungulu Baba Lusingai, motona se makolo likolo, balobi to koningisa lokola nzete ya manga oyo eteli ba manga ebele.
oye kokoya ezali ya biso oye kotikala ezali ya yo nzoka nazalaki na mbongo oyo bandeko bapesaki ntango ngai nateyaki bango liloba ya tata nyonso ekweyaki oyo etikalaki ezalaki kaka botini na ngai nabetelaka bale bozali mikolo bosusula Rachel, bah on s'est retrouvé, ils se sont retrouvés parmi tout rouge. Bah on s'est retrouvé, on l'a bien dit pour la banque, on l'a bien dit pour la banque. Aussi, Bazali Kaka s'est retrouvé. Mingi, Bakomi Kosale l'a emporté dans le lobby Kaka dans l'ICC. On dit qu'il n'y a pas de l'église. On va dire qu'il n'y a Solo, solo et singeli nanga inaluba, natina, baetunga, ya tata et kangami puna corona, kasi, pouvoir ouana, tata, oya pesa kingai, naluba tina beglise zunga, la kabela kiango fachi. Bozela la indi aluba. Ben faut pas tina loba. Bosez la nakabela kiangoui. Bosez la yi mokola kuluba. Vraiment, président aimé, balobique, ma kambouya et tonga, ma kabela kiango président Fali. Fatine fa loba, po et tonga et zonga moubiki si. On a ba nina na yoba comédien, oyo ba zola na yo na centra civi partout dans le monde. Ogoloba la bango ni, pe ba oba linga renon. Lelo fo, il faut biso do ko mape loko la moubiki si. Ba comédien yonso, na sengi bino, bolingo ya mitema, bolingo oye ya mbangate, bolingo ya mbebote, bolingo ya lobokote, bolingo ya lokolote kasi ya motema. Pambate, na bolingo ya motema, songolo akolinga komona mpakala, na pasite, mpakala pe, akolinga komona songolo, na pasite wana ezali ka kalite ya mobikisi oyo ezali na matu ya kuyoka ngai oyo ezali na makasi ya kosala oyo ezali na motema kobomba kasi oyo akoboya kosala bato nyonso bakokima ye mpe akotikala kaka ye moko oyo alingi akoma lokula mobikisi aliakani kaka mindindi na mikungu. Merci beaucoup, Mobikisi. Mobikisi. Papa Arena, les scènes noires dans la film à Jésus. Abi Boy, si vous voulez que Mobikisi, Mobikisi, faut mettre l'angle au mort pour la CP. Et l'eau connue, la pobeta. Non, évitez. Et l'eau connue, la pobeta. Évitez Mobikisi. Y'a l'obique, Mobikisi, faut mettre l'angle au mort. Si vous voulez que vous ne Mobikisi. Et l'eau qu'on a coquille, qu'on s'en a pour la CP, l'issaïe, n'a moni à l'inga comingi, n'a conversé le caca. Mbongo na konti na yo, yo koma na ngwe bele, oye bape kusunga baninga o bazangi. Vraiment papa Rena Oyoki, merci Mobikisi. Opesi ba mbote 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 nani, mbote mbote na suge kise la biso. Ngayi na pesa kambote kake pa ya Pamela Miranda. Pamela Miranda, Nadine Ndruzi, pona nini te na Bernola Kialanda, tala na Moni Alfantzingi na Brésil. Mbote na yo Stevie Makunku. Ah, Enis Lumia, yo pe ba mbote yango yo. Na pesi mbote, na Blondie Ebonda. Na pesi mbote, na Christie Ebonda. Pona nini te, A12, 5e race. Ah, Libota, mabete. Na pesi mbote, na Taoli Lubanzadio, kuna na mboka yangola. Talangai na pesa kali susumbote na héritier bancali rayon yaya mobikisi na pesi mbote na Enis Lubanzadio kuna na mboka ya Angola Dorcas pe na pesi yo bambote kuna na Angola yo kanisi yayo yayo na pesa kati nanu na pesa Dorcas na yo mbotete utanga na yana mokili oyo Puyo fungwa makati. Ilanga yangu yu. Upesinga yi deja kafe ya moto. Kafe moto. Mwe la kafe moto ya pesa Mobikisi. Kafe ya moto. Na kulinga tu pesa nga na miso ya batu. Kuna pesa ni kafe moto. Bako ya ko filme pe ba pibli yenga yi. Bamela ka kafe ya moto ni ilanga na miso ya batu te. Yasolo ana. Na lobi kaka na lisisi. Bamela wana miso tu ya melamu wana.
ukume langu sika yulalaka ngalala la met na fshamba balamba te yango wana eh umili yango chetes na mpanzi ufini kivunga mama bongolobi yango manga mubisu ike yezungi tondolo epai Ibu muku vimba lokula dansi eni ukalungu. Vimba, vimba. Tela yangu e vimbi. Merci beaucoup, Bobby Kisa. Tokomi na suka emisyon na biso. Ya moko la lelo, ba na Poto, ba na Brazzaville, ba na Angola, kande na Epsabino ke. Centre civil eza na limite te partout. Source information eza li, centre civil pe eza wana. Donc, nebi ke president testo, mo na Poto a solo, solo motema. Ya mama Angela Williams onga benga bongo ni swa nzambe o sepeli vraiment na mopiki si na mukwalelo pourquoi pas papa Soweto welo ah motema ya mama Nadej onga benga ka la baston la bingazor o sepeli hein merci merci beaucoup oyo bolanda kabiso partout dans le monde na confiance et la fidélité au Europeza, la Centre Civil, la Pessie Lopeza, merci, la Pessie, merci beaucoup, na Ye Moko, papa de papa, papa Arena, hein, au Lobaka, les scènes noires, au Azalaka, na film, il y a Jésus, et encore merci, na président aimé, hein, na président aimé, Kaloutala Kyo, motema, ya, hein, na Pessie Lopeza, na yo, hein, pourquoi pas la Pessie, merci, na Ye Moko. Na yemoko papa de papa Cédric Njoki on a benga maka l'homme le plus beau moi na fuisi a solo solo la pc merci beaucoup na mama Karine Movoto on a benga mikolo moi sinzambe et encore merci na mama Beyanga Mama Beyanga, mon apoto, il y a ton Okande Nebisabino, hein, Francis Okanda, Nicolas Bédeuse, hein, Frujon Samotema, il y a Papa Gelor Mokoa, ce qui est sa zone de thé. Donc, Nicolas Alikoya, bye, et à la prochaine. Tous abonnés massivement, dans Centre TV, aux ADC. Ok, bye.